Okay, bonsoir papa et maman. Oyo ndako papa Simon yeyo. Pas Simon ko baluka boye, bona azo da image. Ya la nzete oyo ba pondu akala, abongisi yango. Sakoli yango wana. Deja ti ba pondu a nzete kautu. Yango oyo na Simon nyonso. Ngoyo. Ngoyo place azo ratone azo chaka pe ba bimbumba azo kwanzita ngo azo vuzula yangoyo place azo vuzula boye na expliquer soka vuzuli boye nde a cha matiti azipi atienzite cha siko papa lobi ko chaka ka ba safuti pona ba safuti nde yango moto e pesa biso mongo bien par rapport a oyo banzete mosusu tokende kotoyo koyo na baespace tolingaki totia nano bamanioko ya kongo napesa na ngambo wana kuna nyonso tika ngo ya kongo wala sikoyo oyo baimage ya babutira kautiango nde batelemisi na baespace wana madosu wana apesa mbongo moni matembele kuna likolo bosomba matembele wana okotisa basinga mbala alors matembele tokoteka mbala baliete bongo te yango baimage yangoyo alingi topusana mpenza sikoyo papa na mama balobi boye l'espace où on a ici calé pour bien la borne place au tien voilà ok toilette en goyo ici calé car bon sanda qu'on a en go toilette gomba ou ça qui a arbo qui a mopé ou hello alors alors ah ouais c'est ok mais ndenge ezali mama titi eza awa nomoni batondolo ezalaki bakwafaki yango faso papa bosi akwafaki yango oyo ye sikoyo azolongola badasalite oyo atie neti libulu oyo aluka zipango atia yango nzete yango tolobi nini totia nzete nono awa na libulu awa na libulu wana kotia ikemba ikemba bon awa yango oyo place yango ya borne esuki yango oyo sikoyo asi abandi kosala persi yango oyo voilà yango oyo asali persi yango oyo perse yango oyo nakeyeti na perse donc alobandi deka kotia yango limite normal perse yango oyo asuki awa etikali quelques metre abima mopanzi wana yango oyo pese me félicitation papa courage vraiment alors place ya matiti yango yangoyo eyesenga kokata yango nano na kubukubu ekauka mpe kotia moto ya kobundula yango sikoyo me awa awa ekomi lokola mosala mosusu mpo yango suka oyo biso tokutaki basakolaki nde awa koto ekomi mosala mosusu na wabinzwa kaka ya papa simo ye wana papa brise oyo asakolaki na nini akubukubu ye wana pardon aza mabikolo awa papa soo deklare mama moko notuna bato bikolo papa e tika ngai nana nasala image nanga nasala te oso wana nini zala lezi te mbongo no eza probleme te otika ngai nasisa image makambo toloba ekota awa te papa olobaki na uto solola nasolola bango te na misu na bango baboya epesa mbongo na te nzela azala calme tosala image biso toosala alors yango oyo mpona bakautu kota nsima toza deja vers la fin sikali biso lelo bapesa mbongo ya matembele namoni yango mpe wana mpo namonaki ya kinshasa mpona obota basinga mbala na biso wana ezaka rare yango mpe nzambe alalaka te na ye wana namoni yango tolona yango mpe ye mpe nzoka abandaki deya kotia mosusu yango oyo ye moko na volonté na ye yango oyo atiaki deja na matembele na volonté na ye vraiment merci mingi papa yango atiaki matembele
Merci. Nous allons faire ça exactement. Pourquoi malam?